Azalaki prêt te akoti na action. Sa o préparer guerre oke ko combat. Oke ba technique ya kobatama lisasi te. Bobala sa motif. Kasi mungwa nde epesa biloko gout. Mungwa soko tyango excès ebebisi mbimbi. Sukala to olekisi elengi na elengi. O nzela sukali nzela kari na diabète. Kende na bekole. Bana mingi bazalaka mayele te. Soki otali mpenza atanga te matosa ndenge ekole esenga. Kanga buto na kingo akanga. Filet pantalon. Tia cravate atie. Ekomi na suka classe ba maître batali mwana oyo azwi oyo azwi te. Ekole na ba directeur te atosaka ndenge ekole ese esengaka to matele 5% ma amata. Soki olingi oresir na vie na libala za lokola mungwa. Saki ya mungwa ekosiya na cantine moke. Tiaka kaka ebongwani mai. Amelaka saki mobimba 50 kilo na kopo ya 30 min. Oyebi yango? Po jamais alobaki lokola mungwa ekoki na kobaluka su mungwa te natikala maba mabanga ekoma kaka ma mai wana mobali ya vie. Toza nde awa Nkumu Africa TV monde entier bolanda. Eza kaka moko Nkumu Africa TV bo s'abonner ebele ebele ebele. Ba jeune fille ya kisasa excès de kozala na ba telephone na maboko baluli vie ya libanda oyo ba vivaka malamu koleka awa balingi bakomisa mamba awa ya liba ya libanda soki azwi mobali fo amemona ba critère na makambo amonaka na TV na ba musicien nde omoni mibali ya zoba batikaka na longi wana mpe akomi motema mabe na famille mpe apesaka mwa mwasi mwasi yango akobomela nzoto mpe na suka aza na mibali ebe ebele Naloba polele. Ndeko soki oyoki nga original. Mwasi oyo alingi mobali kobunga te. Azalaka na somo ya mbongo mobali te. Alingaka nde biso maloba malamu ya projet ya vie na place okozwi se moko tyanga wa wapi. Wana mwasi ya vie. Baso kaka feti na feti. Keba na mwasi ya bingo na 5 feti. Feti banani eza foto kende eh? Na miso nda bando na telefone. Ma copine Tokolata elamba ndenge nini? Hey, akomisi mobali ba bar. Mokolo bakenda na yango te, oka pe rendez-vous na kobima te. Naza occupé, mama alobaki toza na réunion na ndako nalala no. Amoni yo manœuvre, abenga ta shikito na telefone atuna ye nini bonga ke akende. Akomisa nzoto lokola kota komona ba client nde abuli mi mingi. Makambo okozwa wapi? Naza biso verite, yokanga. Linga momi azo pesa ba idee. Papa mbo mwasi asolo fakela mbonga mobali ma mawa. Vrai momi. Faut ebise que non 100 dollars na simbi so pesa mama bino 10 dollars faut ba te. Makambo toza nango eleki kilo. Kolanda mama te alobaka aloba na kopesa sima. Oyo na bongisa na restaurant na vrai momi. Na pesa conseil. Keba na momi amoni mbongo ba dépenses bandi mine minene. Faux. Keba na momi opesaki mbongo tuni boyo te mama ayaki na pesaki nda ndambu faux momi naloba no clair mama okopesa ya fonction ndenge nazwaka mwasi ayebaka mobali baza na ye ya manevre to ya kaka eya na mabala ekoma monene babanda na kolokota ozwi mwasi ya malonga na kopesaka ye moke moke bokokoma bato mwasi mpe akotaka mobali ma yo moto ozoluka ye nde azopesa maye mayele yango omoni keba na mobali atyolaka mwasi oloko atanga te na koyoka ye te faux mobali koma mobali obala opesa confiance na bakamaradi koleka mwa mwasi or mwasi nde bokozala neti li liwa Faux mobali. Hmm. Oto ba technique ya mike. Nga tous les massa na ndimaka bango. Mais nayoka bango makasi koluka mwasi. Po mwasi nde bar poto na nga. Oyo alingi nga na za. Kokwea na nga ye na kati. Kozwa na nga ye na ka na kati. Bino ba massa toza pona cop. Soki ebebani tokabani libe libela. Tantôt nakoya bokimi nga. Mais bopenga tolima mabe. Nalobelo ba schéma. Keba na ba maso babi momi na yo mais soki ozwi mbongo babandi yo masa tomela nano bien tokozonga nsima. Olandaka momi na yo mpo ya nini? Balingi obala te. Ndeko na bano clair. Oyo aya pa na yo alia fufu mwasi na yo. Soki olingi oloba ndeke masa tomela nano ye fo aloba no te masa yo obala zonga. Vrai camarade ye wana. Masa yo zonga oza na momi. Te momi no mpe toyebi ye. Vrai camarade. Soki olingi omenga ata momi moko bazoba te masa na kofunda yo. Moto alingi okende. Je te dis devant Dieu. Ba mingi te. Tous les masa lelo nde babebisi baninga. Excès de kosala na baninga na cop. Oyokaka bango mingi bakotengamisa vie na yo. Ye azwa deya ba deception na mabala. Or libala no eza ya sika. Bolingani na kimia. Soki azomona comment yo ezokende bia ye ebe ebeba. Nakotisaka pe diabo. Akotisa diabo na ndenge akopesa yo raison neti bobimaka. Or azobebisa yo ndambu ndambu ndenge pe ya ye ebe ebebaka. Yo pe tango oyokela ya omoni sino aza na zema oki obota fanda masa benga no pecho oyo. Tofanda na ekalo omoni momi atekaka kabri moko ya bien tolia nanu. Masa omoni masanga oyo akwela ko mayanga azotindeke na maseki mazolinga obe obeba. Tango okomeka mbala moko okangami libela libala eku ekufi apokoseli famille. Je te dis devant Dieu. Mauvaise compagnie nde babebisa baninga. Oyo azalaka ekenge na vie akomaka mayele. Yango moni lingaka na vie otambolaka mingi solitaire. Zala na ba camarades mais kopesa bango confiance te. Vivaka mingi na kati na yo likolo likolo. Je te dis devant Dieu. Oyo azalaka na souci ya vie atalaka famille abimi te, atalaka objectif ya kokoma na rond point. Eloko ezangi ba jeunes ya lelo. Congo ebebi pona ba batia yango cas. Congo eza malamu na bato bazo kipe yango te. Oyo azopesa vie na ye raison azomona lipa azokende azozonga ndako bana bazo bazo dame. So comprendre nga. Ndeko na bana makambo okotika koyoka yango te. Osambela osambela te soki oza courageux Nzambe akosepelisa yo. Mais atalaka va sala na courage atalaka nanu fond fin ya motema okanisaka vraiment nini? Oza na ambition te olingi kaka Nzambe Ambition ya vie nanu eza un soki otie zemi. Soki oza na mwasi faut atalaka souci na yo ekomi kilo na ya mwasi. Place Nzambe asalaka. Alingi mwasi oyo na mwana. Natali ye mpenza azalaki na buzoba ntango azalaki ye moko. Banda akomi na engagement change. Po eza na bato mosusu na vie soki atie mwasi zemi nde mayele ezo ezongi. Mosusu mpe soki atie mwasi zemi bande abebi libe libela ondire baloki ye. Azalaki prêt te akoti na action. Sa o préparer guerre oke ko combat. Okoyeba technique ya kobatama lisasi te. Bobala sa motif. Avant obala azala na technique de guerre. Oyo azala na technique de guerre, azalaka na mbongo moke mais mwasi akimaka te. Bato mpe bamonaka defaut ya ndako te. Ayebi tous les plans. Soki munition esili nalala na se. Nabwaka grenade. Oyebi grenade? Chakula imbwa. Loso basangisa na pondu nze nzela moko wana bwaki grenade. Po grenade moko ebomaka bato 20 20 chakula imbwa ekangi bato tout mabumu. Soki azwi mbongo munition ta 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 lelo soso ta lobi matembele ta lobi pondu ta ozomona moto ye wana ayebi guerre. Mais soki batake ye reculer azwi baninga bobo bobombama azwi bana to atindi passer akosi na ke voyage nzoka aza pia piaka challenger étouffé omoni vrai guerrier akendaka etumba boye mobala te mbokoyeba ba défaut na ye te monaka masa nakende cop mwana ba Congo na beti deux semaines nzoka azalaki mokata asimisi bana passe passe tour ya mbolokoso ntango kozwa mwa 30 dollars aye po alongola bana passer 3 bières passer po sera kanga monoko yo oyebi ko rembourser famille te moto abombelo bana pendant 3 jours oye kozwa bango simbisa moto anata bière pa sepelaki non nabombelaki bana mala malamu yo likokoto sere no abombelo bana kaka sere nanga abombela nga bana azotalaka mpe na motema meme mobali na agetaka beau-frère ayaka awa soki azwi mbongo ayaka kaka na masolo mapesaka eloko te nzala na ye tozwaki en charge esisaka mobali valeur okomprendre nga très bien mpo na biso ke libala eza mama na guerre guerre ya libala soki oyebi te osengisa yango défaite ya valeur Namona soda na minduki makimi etu etumba mibala babolole. Oza na makoki ya kolesa mwasi me libala eke mita lokola na match epemeli ni nini? Combien de mabala epema? Masa azofuta na momi na ngai me akenda chez bango mikolo ya ngai na pema mi-temps. Soki olandi cause ya mi-temps ye nde zo zoba. Mais comment mobali oyo asaka eloko te aza bolole mais azobomba mwasi lelo bafutelaka sa azonga chez chez bango. Pe mwasi abi mobali atembe ye yeyo ataka. Bon. Kozala mobali tata oza na 50 000 ofanda na ndako ozelaka TV TV ezomema na distraction bango basi babonga soki ozwi 50 000 yaka fanda 2 minutes bima papa ofandi te nazo koya soki nafandi lobi ekobe ekobeba ataka de pointe mobali atembe ye wana alembaka budget te soki olingi oresir na vie na libala za lokola mungwa jamais ata eleki ebele abongwanaka mai Soki ozo comprendre nga. Sac ya mungu ekosiya na cantine muke. Tiaka kaka ekomi mungu, ebongwani mai, ebongwani mai. Amelaka saki mobimba 50 kilo na kopo ya 30 min. Oyebi yango? Po jamais alobaki lokola mungu ekoki na kobaluka su mungu atena tikala maba mabanga ekoma kaka ma mai wana mobala vie. Tous les copains aboyaka te. Auti koto ya koti kombo. Eh, mobali oyo e nakofinga oyo bafingaka nde témoignage mokolo kobonga toyebi mwana mobali oyo azalaka passe partout tobika eh, John penda nginda eh, ye faleka nginda tomonaka ye na kati azalaki kosala misala nyo nyonso omoni omoni témoignage ya vie nzambe ndenge mais yo te ah ye te oza na momi na ndako maloba ebele kende cope ngai te ozobimisela mwasi ba français otanga na classe ezangisa yo misala komo owele kotia zemi na ba français sa misala mama na bano polele ndimanga mon frère je te dis devant Dieu namona mibali mosusu soki etali boye abandi français bapesi valeur tala mwana na ye ndenge mbanga esili na likosi osanti ke mikuwa mikuwa ya nsima esili mwana akoma otelemaka na porte bavoisin kotalaka mpo ayebike lopango na biso eloko te omona bana bakoma bilongi lokola bambwa kala nazoloba na yo mais tala mobali français or français mpe akalipa te nazopesa conseil congo toza lelo eza congo attaque recule. Ndeko, nazopesa conseil, nga soki ebebeli nga Nzambe angani te nalobaka. Meme Satan aza no pembeni. Satan kutu te, tika na kolo mokili po deja banda kobomba bomba nga donc na ode fait trop. Nga soki nazwi echec Satan, Satan angani te. Envoûtement ezalaka na kopa kotema na compagnie. Envoûtement. Otemi na baninga baponi te eza envoûtement. Jamais nakenda. Bazwi nga te mpo na intérêt sika tantôt j'ai le cacao. Nakofanda ti 12 heures. Chef akobima somba crédit. Nalandi na kidiba chef. Olingi ni chef te yoka nga. Nayaka mikolo koloba teke na ye lelo. Nayaka mikolo nyonso bazwaka nga te. Bango basalaka nini mpo bakota nga na ti natika lomonaka apesa ko kombo. Nga nataka mvutema na mutu te. Lobi ntango naka babengi moto ya liboso meka yo kota bango mpe bakamwe e akoti nde ndenge boyaki ndenge mpe na ye challenger kopera azalaka boye tala soki oza na positif na vie te okobima na echec okosela mvutema bakodelifaka ya lokuta yango moni nga soki nazalaka na mvutema nde nasala nakufa kala koma biyoma nasala sana prie nzambe abombanga mokolo nakotisa mvutema na mutu rando d'abord ya satan kote ebanda nazala ni bosaka na vie bateya yo vérité challenger na mama na teti côté vie nakengelaka pourquoi asimbi te même na feti na déplace ko ndeye na terrain na ye 7 esimbi te na ke 11 table na nga nafandaka na feti boye modele na te bato fana na table bato nde namoneli bango bana invitation te lokwa nga mbimbi ekoyawa te na change yo nga ba nabenda kiti namemi kiti nakenda pena pose eh, kimbi so botenga batiaki nga koto me bango bakenda otiango yango na pusani wana mpo namoni kuna eza affrontement négatif mpo bata négatif okobunga bango te balataka mi maputa famille nanu fete etoki te bazoswana swana pamba yo fanda otalaka bango me bino ndenge nini oyo boye eh, eh, eza ye moniki tata ye moniki ye wana baleki na mando longwa na table oyo bazalaka lokoso neti yo Comment fait bino balakisaka baya Monique baya mami eh ta ya mission namona ekale ye wana te batangami na madudu table nga nafandaka te hmm, kotonga na nga bakotimbela oyo ba faux terrain nofanda na place oyo batutu balati cravate moke moke batali lere me baza na bakado na mesa table ya lokumu ya yango oyo ngai nakaka pembeni wana nakomi lokola entraîneur na bango moka moke no bozala calme fete ya moninga bazelaka tisu tisuka nakolinga nde botoka boya nango soso bango bokendaka bokei malamu oyo bokotika ngai na be na bendi sacha viva nanga ezala deya pembeni koponaka te sopa nyonso lokola danki kende okabola yango na ntongo bon bajeune ya lelo baza trop pressé ezaka yawa te partout na monde omoni eza faute na bango te eza nde modele ya mokili ezokende baposa eye ebele likolo ya batv ebima ebele na baportable bapibi ya kobimisa mbongo mpa bato ebimi ebele esa kolakisa bato bapibi ya kolakisa bato nde balukaka mbo mbongo soki otali tv kaka pibisa kosomba telefone oyo ebimi oyo te oyo eleki oyo te oyo te oyo bajeune tellement fo bayebaka te wana eza mise en scène ya vie ndenge ezalaka batiela yango bato babonga meme bato babonga bazalaka na page lere nyonso te nde tokanisaka omona patron mosusu okanisa leka mbongo motali telefone azotambusa aotambola nango okoboya iphone 13 ozoluka tanto pa patron aleka mbongo falaza nango ata 6 masomba yango te na kama patron mosusu nakuti na telefone ya marke ya kala simba aza na ipad moko ya monene mpo na kotya makambo na abombaka na kati me bajeune alo toza na page ya kosombaka oyo ebimi na tika oyo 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 na presse ya koluka kozala na biloko wana sa koyebela Tokozwela mbongo wapi? Landanga bien. Bana mibali bango nde baza kitalate ya bomoi ya vie. Mobali aza lokola fenetre. Fenetre ata na butu olali mwa mupepe ekotaka na kati nde piaka ndako esengo mpo soki ozopema ebalana. Na te soki ozo comprendre. Mwasi aza lokola elamba ya nsima nzoto. Tozalaka mibali mibali, basi bayaka te kimia ezalaka wana ntango ada azalaka ye moko. Ntango mwasi ayaki ekaka bien. Mais Adam Eva moto aye ko perturber makambo Adam mpo mokili ekoma lelo bo boye. Mobali oyo azalaka na maîtrise ata koye na famille pauvre atanga te azwaka vie. O comprendre nga très bien. Yoka nga makambo na oloba. Mobali oyo azalaka agité Dès le debut amonaka vie ya baninga kaka comparer na bango. Tala ye po anuna ezalaka pasi, akotaka na ba nzela moko e detournaka. Soki esimbi na chance babetela ye maboko, mais na kobetela maboko bakobetela ye akoti na ba risques eleki meme kokende mosala ya soda na guerre na guerre. Neti ko kidnapper oyo. Soki bakangaka bango te nde bango abima lokola ba pila biso na be na ebele. Nzoka nde bazosisa biso baninga tozokosaka soki nani nzoka ba bango. Coop bazwi wa wapi? Presse ya vie bakoti bango na coop ba brûler ba etape. Babimi na mbongo sa batanga. Facilité kozwa mbongo wana ata ozongisa ye na classe ekosimbaka te moto ese ebe ebebi. Yango omoni ti baza wana groupe na bango na ya basi ata bake bango babomba bango 20 bapesa bango cop ekosimbaka te. Nazopesa conseil gratuit. Oyo asa meki sukala moni elengi nango soko omekisi ye ndambo ya mungwa akosa akosanza. Oh, vie mpe esimba mungwa. Sukali te. Mungwa. Kasi mungwa nde epesa biloko guti. Oh. Mungwa soko otya yango excès ebebisi mbimbi. Sukali ata olekisi elengi na elengi. Oh, nzela sukali nzela kari na diabète. Soki oza komaka na oloba. Faut sala makambo to makambo na oloba. Toa na vie moko faut bato bayeba. Presse salela yango na kopi. Nzoto faut komisa yango échange lokola dola. Mema nzoto pa échangeur, échangeur va pesa yo franc, pesa ye do dola. Bimisa nzoto komisa yango cop. Ah toye boye toye ko cop. Mosusu akofanda azozela mbongo mais abimisa nzoto na ko na cop. Okozwela wa wapi? À part cop akoboma to kokende kokota nga nganga. Soki ozo comprendre nga très bien. Yango omoni biso bato ya patience tobima lokola bazoba mais topilaka bango kaka ti suka. Comment moto atanga te neti nga ou même natanga mais natanga te kopi nazomema yango maleme maleme. Yoka misi nde balobaka age emati ye na piaka e likolo ya buzoba. Oui, bino bobrilaki betape, botobeta bino maboko, bosombi bandako. Comment babola baza na desavantage ya vie baumela koleka bino tobongaki falaki bowumela. Oyo aza na mbongo na oyo aza piaka nani akobeba? Oyo apiaka, oyo azanga akomaka misu pa pali pali, oyo azanga akomaka lokoso moyi moyibi. Mais comment moto azanga aza na maîtrise ti anuna koleka yo moto obonga mokufi no noki? Bakufaka na ba 50 ans. 50 ans 55 bandaka kosomba 5 mosusu alalela te. Asombi po atika yango pona ba makangu. Basi na bango balataka ba alliance bamonaka makambo na terre ya liwa. Po bana libanda bakenda kobota sa basi ya ndako bayeba. Tango bayaka bakomaka different bilongi eleki kutu ya nda ya ndako. Okomprendre nga très bien. Oyo nazopesa ba piste clé. Oyo ayoki ayo ayoki. Okomprendre nga très bien. Yango nazopesa conseil na vie. Soki ozo comprendre nga. Comment yo obeti tolo na mokili ozwi ba mbongo mokufi no noki. Biso babola tobimi bazangi, tokelelami, totyolami, koma towumelaka po omona ke tricherie esimba jamais. Ndeko na bano clair, tambusa yo na makasi oyo Nzambe apesa, lukela yo na volume oyo Nzambe atya, osambela to te, ayebi ndenge akopesa privilège. Oyo ba brûla ba étape toyebaka te, tobeta bato ebele maboko, il fallait pas. Ba misusu na nzela ya Nzambe basi babebisa, mais na mokili tobetela bango mabo maboko. Bato misusu babima babolole na miso bato, mais nzoka pa Nzambe bazotambola mala malamu. Makambo toza ngo na monde ya lelo nazo mano clair yango moni ba jeune baluka koyeba ba yaya kala sera Mobutu comment bazalaka piaka mais bazalaka na maîtrise comment mabala basera kala ta basali na alliance te ata mobala atiaki ese makima soki otali bazala toujours na modération kozala na respect koleka le lelo tala ba yaya kala ata mwasi akime mobali akima ye soki azoloba makambo alobaka toujours na modération afingaka mobali lokola lelo te mibali ya kala ata mwasi asali mabe apesa ba exemple devant mikolo devant baninga ne fa bomba babika eseka libala na, na ye lelo ba jeune akozwa mwasi bando obetela baninga masolo comme si bolale bino nyo nyonso naloba kolele bon wana ba jeune garçon ba jeune garçon yo moko olingi mwasi bando obeta masolo mwasi no pa ba ya bato elakisi nini ba jeune ya lelo akozala na conflit moke azokende olobela mwasi ne mabe liboso ya bato mo baboti na ye mwa mwana ntango ozoloba mabe ya mwasi olobeli yo, yo, yo moko ndeko naloba no makambo ya mike oyo akoyoka nga conseil ya serie yeba yango libala boza na mwasi soki osalaka ye mabe ata na mbongo te na kofinga namona libala yaka tofanda famille ya mwasi batolera babota mwana bandima kende perte pa na yo mais yo soki osali na mwasi ozofinga na bapara mwa ya mwasi mobali ya boye vino kokende wa wapi trop baka clair donc na bamakambo ya mike tokosela envoûtement yo moko kanga yo nzambe aza juste mwana bato ozwa bakolisa yo ofele oliesaki d'abord mabe akanga motema mpo alingi yo mais soki bozwi mwa foti moke otangaka na baboti na ofingaka ba bango basala oni nini ata alobi te ntango motema eza kobeba nzela no moli molili okokama jeune garçon aza na age ya moke makufi ye moto epa epanzani yango nde ebomba makambo ya kofi ya kofinga batuti yawe ake yawe nazoyebisa yo bilobaloba ndeko napesa conseil toza na bayaya oyo bakola piaka bakuta na badege ya vie te babomba maloba kobonga na vie eza lokola otangi te mozwi mwa faveur ya Nzambe. Elingi elakisa nini? Kende na baekole, bana mingi bazalaka mayele te. Soki otali mpenza atanga te, matosa ndenge ekole esenga. Kanga buto na kingo, akanga. File pantalon. Tia cravate atie. Ekomi na suka classe ba maître batali mwana oyo azwi oyo azwi te. Ecole na ba directeur te atosaka ndenge ecole ese esengaka to matele 5% ma amata. Mais mwana mayele alinga makambo makasi makasi na ecole bokate ba ba point alonga kobebisa bani baninga. Po comprendre makambo nalobi. Soki mokili eza na mabe ba juger boye bongo Nzambe ako juger nde ndenge nini? Comportement. Ndeko na bano makambo mike. Ba jeune ya lelo bana ba gaffe ebele ntango toyinga ba jeune garçon. Toyebi savoir vivre te. Moto azokende otonga baboti na ye mpe baninga libanda. Otya mwasi zemi selo yo. Pourquoi ozalaki na age ya kotya zemi ozali na age ya kolukela mbongo lipa te. Père apesa bino kikuku bofanda mpo oza mwana ye. Oyele kutu engagement mwasi oyo asengaki te. Bapesi bino chambre. Mbimbi na yo na ya mwasi ekomi na compte ya ndako. Mama na bino mikuwa nzoto elemba azo continuer koteka yo jeune makasi mokanga mabo maboko ozozela na nani nani asifle arbi arbitre bon yo makambo na oloba okoremarke père na bango atya mwa ndako de kikuka balocataire mère tanto pato père akufa mère atikala ube père aza mwa kikuku père abeta mpo na koluka mbongo ya soviétique ya suka vi alingi ada ye Or papa malamu mwana malamu fa batin père asombaki ndako azo galere na piaka na maladi maboko teka lopa lopango seka alingi nsima liwa biso totika nango mala malamu mwana zoba kaka père na biso achora balokaloka mpena bapesi 100 dollars balocataire père akangi tous les lars masa apenga ata 20 dollars te mais abike na na momi hein Ba jeune ya lelo. Papa na ndako na ye moko abota yo. Akolisi yo toko mukolo meme chemise apamba omemela ye te. Landa nga très bien. Oya na mwasi otia zemi. Na mawa nokoza mwana bango balingi na mwasi na mwa na mwana. Koliesa okokaka te bazolesa yo mwasi na mwana na lokwa babe babebe. Père akomi kokufa akolisi yo mosalaka rien. Tala, naloba no makambo soki oyoki, yoka ba analyse na opesa. Siko ko remarquer na suka kaka ye wana defa ba masse azofinga pe père to na mère. Siko beta calcul, Nzambe akofungolela yo ba porte na vie na yo. Ingratitude ya motema mabe oza nango envers ba parents na yo, baboti yo, bakolisi yo, babombi yo na ba maladi tout. Ngai naye kobeta calcul ezalaka na mwana, omona maladi ya mwana mwana mpo akoma kaka na 8 ans amelisaka biso pe pema. Mais père abomba bino 9 8 sa pain bokenda pe ba congé te ba congé ya mame mame père pe soko tali salaire na ebomba bino okamwaka ti lelo koma mutu komo kozala oze ya kolobaka mabe ya père partout na mère nde basala pe mabe ya malonga te oyaka kutu ogangelaka mère lokola mwasi na mibale okoma mbanda papa okoma mère moko leki otalisa na père obi mama bono otyeli père ebele yanga muke mère na makolo alingaka azusu bula kobatama na compte na ye atie Mais na suka kaka mama ma mabe bere toza na Congo. Ndeko na loba na yo yango tozo kutana na ba faux temps. Okozala na ba kopo okende simbaka te ba masa bazui yo te. Olata libabe makambo finga mère sa oyeba Nzambe akota na ka na kati. Na tiyaka compliqué. Vraiment. Eya na makambo so evitaka. Omoni ekimango. Ba masa basi miso touche te. Na bano clair. Mais marafike ngambo kolonga. Zala na masumu yo moko osala oko reconnaitre Nzambe limbisa. Kokendaka na masumu to tika bato na motema yo bosame bango bayeba ti lelo. Makambo moto afingaka nga mpo na nini? Ah te achola nga mabe keba. Ya na ba dégâts eleki danger na vie kochola, kofinga. Oyebi mutu opesi eloko te oede ye te mozotambola na kombo na ye. Bozalaka na masa soki apesi mokongo ozo critiquer ndenge azalaka. Masa oyo nalingaka ye te azalaka masa na bano clair. Kokotaka na bakaro makambo tozokende kosimba Nzambe ti na motema po bino tu moto asala bino Nzambe. Soki ozwi privilège oleki ye te. Ndeko na bano clair. Kokoma mpaka bakorompaka Nzambe te. Okozala na nyonso akatelo limite 50 ans. Yo moko oyebi eza kutu lisolo te. Combien de bana ba patron ba patron tobanga tolula tokota na ba famille na bango lelo babu babunga. Mais bafanda mingi na ba po na ba poto. Bakolo na vie moko soki otali depuis kobandela okozala na faute na nini na nini. Moto abanda miliki depuis bebe. Eza biso te tokotisa bambala mobesu na bamanyoko ya bololo. Nakufi avant. Oh. Soki omoni mwana moko aza na 4 elongi ya mikolo seka banda biloko ya bololo kala etengami se elo elongi. Tala oseki. Tala omoni vie eh? Ndeko na banga makambo fo oyeba. Toleka na bataki rekili mosusu otali vino nde biloko ozokotisa na nzoto ozo komilobela oyo nga nga. Nalala na bacondition moko, ndeko na nga, soki omoni okopike crise, foti na nga te, conjoncture. Nakende bakope mosusu, natala vana sa, natali nga moko bandeli koti na se na mileli, nayebi kozanga pa pasi oke kaka vie ya mwana mobali. Na mata babalinyari mosusu na masuwa, nga mo natali eh, oka soki eningani, moto akokufa liboso yeyo. Otali mpe kope yango ke mbongo bimi nango, oyo soki ozongi mbongo outi kope na nzela ya baliniere, oye na mbongo mo, ntango oteki mwa cando yango, mbongo ozosepela na yango. Ntango otie na poche, okende na baromela mwa moko, omoni mutu mosusu aye nango ata fa 3 tiki, esila nyonso. Depesa su motema bololo na voyagelaki nini, ndeko, nakutana nango, naza na nakende bacope moko be nabimaka so natekaka nini yango na nzela ba 85 $ en franc. Yo ozokanisa ekunde moke ya moke, okimi bato, okefana na coin, otiaka liboko na mutu lokola na bureau. 30 $30 fo nakende kosomba boro na mambutuka, nakomata kami ya sika te, batiaka prix ebele, fo natiango likolo ya kami ya makala. Basodo baderangeaka na bombaka 8000, ofungola misu, botala boye, mutu moko azoyebisa yo: "Masa na nga ndeni kuna." Yo ozoka masolo na bango. Ah, nakabelaka $300 yango ya petit wana aderange nga, fo napeka 300, mata asombaka aro bango mpo na feti. Oyebiki na kati no likambo na nga bi yo oza wapi? Eh, nga nazoboma nzoto na calcul $85 ndeye na bureau kuna bapesi 300 ke na teno. Moto yango mpe azoloba boye jeune ke na se na nga, soki oza na maîtrise te, kolala na susi obi Nzambe olingi ye koleka nga. Mai ntango nataka wana ya ye ya ye enta na longwe place wana, nake pembeni, nafandi, nga abi mutu mutu na vi na ye bilulalula okotikala. Nde bajeune ya lelo oyo bakenda kofanda na bacommune moko ya lokumu, naboyi te, nyonso eza mabe te, mais la plupart bajeune bafanda na bacommune ya lokumu, baza keba na quartier ofandi, feti na feti, nakoso te, obima boye ekala banani banani, chaque ndako feti. Soki ozalaka piaka piaka, okóma na bafaux boule. Ndeko, naloba na yo, fo ozala na bakope kaka. Toza vie eza mbamba, vie eza kotisa ndeko na mosala. Ndeko na nga, Nzambe asala mokili na façon moko oboya. Ebele bazwa cope, baboya ekonzo. Ere azalaki piaka, azalaka na susi eko ekonzo bande, akóma na cope, amesana na mbongo, akóma oyo ekoya eya. Soki azwi mbongo, atumba, alingi lokumu ne na quartier, babetelaka ye maboko, malamukaka pia piaka. Bajeune bazatala, nakoma série moko bongo, nga naoki luka bamasanga action 2 plus 1. Ndeko, nakoso te, vendredi, samedi, dimanche nazala piaka, rien nakokɔta même na pe nayiba ata faire. Il faut nasala eloko moko, natika dégâts mpo nazala ta na mbongo ya 4 bouteille oyo nakende omela sans motif. Mais avenir ya dimanche, nayebi te. So omoni nga dimanche namokaka ti ba 9 heures, elongi ya kolemba. Sikoyo bato bazalaka na ekonzo, babombaka, nakomisa bango lokola famille. Me bamasa na nga, nakemela, nakimi ye, ye mbongo ne 4000, alai nango ekonzo mpe komisa etongo ere kosala mabor moko ya moke. Ngai nakoya pembeni, nabandi masolo, akobetaka ya bale na ya bapolitike, ntina siko pianga mpe ndambo. Soki apesi nga te, nake tambusa komona ke maso akabaka te loko lokoso. Or mbongo nazwaki na butu eleki aye fois 10. Nazanga économie, nabimi bolole. Azalaka na économie, abimi prêtre. Mpo oyeba vie place toza, soki oza na bato ya boye moko, betaka calcul, oza na retard to na avance. Nauti cope, nazwi $20, nake na tumbi, ye alalaki na 5 mine ekonzo na ntongo, arengi ti dimanche, okama ti lundi, akemeli ti ngai nakolamuka, nazozela mwasi ya map adefisaka ngai na kambaka. Et puis bato badefaka bongo, bakomaka maloba. Soki ozosala makambo ya badring ya baloyenge, okoma maloba ebele sa mbongo. Ndeko, naloba no makambo positif ya vie. Soki okoti na ekiri, elati yo eperdre sensation ya vie. Or sensation ya vie ezalaka na makolo. Makolo soki eningani, bakolo bolangwaki, mais moto ekobouge so makolo epikre, baba te ya mobali. Namona boxer abeta coup, ezwi na elongi, mais ntango makolo eningani, akwei te, babia elombe. Namona moto mosuku batutie moke na makolo, ntango akwei, eduka makasi. E makolo eza lokola base ya sécurité ya motu. Ndenge ezalaka, soki osokolo niki makolo te, se koteli te, nikaka makolo ata osokoli te, so amona e auti oso kosokola, okomaka. Nalobi wana, pesaka vi forme makolo. Makolo aza maîtrise, kopesa nzoto raison. Mobali fo ozalaka ekenge, lalaka na ba 5000 fa 10 000, kopesa raison na ntongo sa cop yango nde kotya na maîtrise, koza bilula te. Oyo alalaka na 4000 francs, azalaka jute te, alengaka biloko ya bato te, mpo ere monga mpe na kosala ntina ngai na me na meli. Oyo alalaka piaka, akomaka jita jita loko lokoso, bando tonge na pembeni sa ya yeba. Me maso alangwaka me na ntongo, koma azalaka bisengasenga. Omoni valeur no ndenge esili. Oyo soki obebisi identité ya valeur, makambo nyonso na maye wo. Zanga nyonso tika na dignité. Conseil na peso. Mais ba kinapa biso kala. Comment mboka ni tozaka na esengo te? Moto aza na transport maoke makolo. Eza ko kidnapper. Munene na Kisasa eza kwa ba pays misato ya Brazza ya Congo. Mais soki otali modèle tozalaka na transport batiaka ligne moko ba nzela kwa train. Nzela mbudi ka moko. Nzela ya Tshangu ka moko. Mais tala population. Kende place batekaka mituka. Oyo eza nano na prince eza ebele oyo batie so baoteka. Comment bobengisaka mituka eya mais boyebi kosalela yango ba nzela te? Bakonzi nini bozalaka na souci ya kobomba bino moko ba mbongo par rapport ya kopesa pays kimia na place bozozwa raison ko vivre? Moi eloko elekela nga place na kamwaka. Ndeko na nga, nga ata naza locataire, tata lopango ata aza motema mabe, place oyo nga nazolala mpo na sante na nga, Ata tata lupanga aboyi nga mona kotia tole pona boye etangela nga na mvula. Nakolinga na tongo nazwa pa nalongwa na terrasse po nga nde naolala wana. Akata nga mbongo akata te soin eza nanu ya nga. Soki nga nayoki souci akopia nga raison na ndako ya locataire oyo nakolongwa. Bongo bino ba congolais neti nga na mboko bino boza bozolela mbongo pona kofungola ba nzela baninga bazwa kimia bomonaka mabe na nini? Nde eloko elekela nga ti lelo. Ndako nayebi papa akoki kokufa mwana akotika bana 10 moko akobima kaka motema malamu azwaka se lokwa ye nde kolo libota po eza chez bango. Baninga bakobebisa na tongo soki basani na tongo azwi pando olongola kopepa nye akobima zoba te azobima malamu ya ndako papa na bango atika andimi abima lokola asacrifie mais lelo na Congo eza na moto moko andima sacrifice te ya kolobaka te toliaka bongo na bango mingi tosala te esengo oyo politike ekomi kaka soki otangi koma nde moyibi omonela biso bavoyi lokola totanga te onalobelo polele ko mon frère kende bopital okoboma bato mbangu kolinga kobela te Kotisaka nzoto malewa. Ba anticorps eza soki ozolia bien ba anticorps akotela moto na maladi. Soki oliaka mabe olinga masanga saka oluka na kotambolaka mingi okokufa luka 40 dollars. Ba hôpital oyo bayambaka su bato te ekomi hôpital moko privé. Meme omoni ba mama yemo bakoma privé. Soki oza na mbongo bayambi yo bien. Batalaka pe état d'âme ya chauffeur aye na yo po bayambi yo na maladi. Oh. Baye na yo na moto. Eh. Ata oza bango bataka na fenêtre eh maladi moko aye baotala. Wata bayino na moto. Bataya nanu o moto ta moto moto akidi so baozoka moto moto bapia mbongo nanga wana zela tozoya eh bafuti na moto te bapia bapia ke babatami batami docteur aza te odaye wana naolobela yo ndimanga bango batanga na fenêtre so bamoni akiti na jipe ah, toya deja nayebi ke oyo akofuta ye moto akitaka na jipe ntango tozali awa okaka tozali boyamba ye premier soin facture kaka 1000 dollars apesi bazwi moto malade ndeko accident ya cité maladi bino moko botraite ata na dispensaire so bomemi moto na hôpital omona te so basali accident bamemi moto chance bake to banini chance bake na yo pi nzoka nde ake kokufa bakoyambaka ye te nayebi congo yango omoni kolingaka tala Nalobaka makambo ya mike, katelaka nzoto avant ba danger eya. Privaka yo makambo ekopesa faute. Kolingaka bitumba na batu te ata oza na raison. Tikela ye azala pomba nani fanda nye. Bitumba te moto okopia solution. Baninga bakoma kobundela bitumba na ring bazweli mbo mbongo. Likambo ata boswani tike fanda nye. Finga nga loba tika nakende nakende. Namonaki yo na Angola. Namonaki baya oyo baleka te ti batia bango bambeli na makambo ya koswana likolo ba 500 francs. Oyo banga babotela nga 500 francs na nga na boyi yango batia nga mbeli. Motika na cicatrice ya libela soki opeki 500 francs nde esala yo nini? Eloko eza na Congo. Naloba no polele. Oyo azalaka na souci akoma ti suka atambolaka na ekenge lokola nyoka. Nyoka ti atambolaka wana azalaka na alingaka na mukongo na ye te. Lekaka pembeni na nyoka na sima azongisaka mutu deja po ayebi ke nazalaka na se sans maboko. Devance na nga nyonso na muno na munoko. Yango omoni na vie faut ozalaka ekenge. Je te dis devant Dieu. Vie soki olingi okoma na objectif kotalaka activite ozosala te talaka nde nini ekopesa nga lipa. Soki otali activite okoyoka vie na yo soni. Talaka nde nini nayeli po nazwa mbo mbongo. Soki olingi o reussir na vie pointaka tongo soki ebimi nga faut nakende. Kozaka na souci ya batu te na commune okola ba tata mwasi na nga ba na lemba okobanga cope nga nazaka lokola na bunga na pays etranger nazolukela vie na nga li lipa nga ata na victoire ata wapi nasaka cope finga mona mais sachet na nga ekende motema ezwa ki kimia place raison na nga eza yango moni nga nazaka different na batu na via lokola na Congo te na tala ba jeune liloba nini okoloba pa ya bakonzi ya mboka ah ndeko basala baosala basala baosala baza bana mike te bayebi baosala so eza condition wana bango problème na ngai eza kaka ke bazo détruire pays makasi balanda chef de l'état initiative aza nango mokonzi azwaka faute mpo atya bato baza baincompétent bazosala mabe me ye azota azotala or pasi mabe bazosala ezokwesa ebele na danger. Ndeko naloba na yo, ba embouteillage mingi mabula kobamba batiki na mwa mikolo babandi kobamba bamba susu. Tala libulu lokola base balingaki ekoma ebele basengela yango mbongo. Kala te boti kolela mbongo. Kongo akomi lokola nayebi te. Kongo akomi lokola ndumba moko asilaka posa te. Nayebi te mboka moko mutu tususu ayiba. Yango moni Rwanda ata bapekisi oyebi nyama aza oyebi ngando soki alingi aswa alingi alia nyama soki asa akangi ameki ayoki gwa makila eza ngando eza requin lion soki asa azokisi yo moke ayoki makila atikaka te vraimen akufela wana ndenge Kongo ekoma lokoso ya mboka oyo nayebi te na bato ya libanda lokoso ya mboka na bato ya mboka lokoso ya mbo ya mboka population akoma lokola kotala Tobima lokola ba, ba orphelin oyo baboya bango depuis 4 ans. Tokoma kotambola makolo meme na meme na Kivu yango soki babengaka wapi? Meme sera Noé batambola makolo kwa na Kisasa te. Aza chanteuse azosala album na ye lokola alingaka mpe musique ya Ferre Gola, il faut to soutenir ye album ine ezobima kala mingi te. On peut faire l'improvisation ou pas? Bonsoir le femme, bonsoir. Joyeuse fête de Saint-Valentin à tout le monde. Bonsoir. Naleli, bolingo ekomolelisa ngai epikoli bilembo ya malamu etiki kakuya mabe Naleli bolingo ekomolelisa ngai epikoli bilembo ya malamu etiki kakoya mabe. Ah, Sénégal, le padre. Maître Dino, Maître Fabrice Amiyebe. Bolingo ekomolelisa ngai epikoli bilembo ya malamu. Kolala kolamuka ezalaka volonte ya Nzambe mpona nga na yo cherie, ezala volonte na biso mibale. Moto oyo akufela mwana elika na ye akobota mosusu we yawe papa. Bolingo nabenga yo nani? Bolingo asasa amour minyokoli ya mitema ya bato. Amour nasali yo nini? Soki ozalaki moto mbele natuna yo motuna ye. Love bolingo, bolingo oza nani? Love criminel, amour asasa. Tokokangama butu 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 butu. Te loba balalaka te. Ee bamama matadiki bala na ye matadima yo ye matadiki bala. Ee Nzambe na ngai yaya. Sele yo moto aboye yo négligent. Atalako mama zeke zeke na zekwela apres nga mona ye ala ale bonga bonga tulabwaku bongele tala lubonga siatala lubonga siatala ko nagangi yaya eloko nabetaka mama na bana tyelaka nga biloko na se. Eyindia pardon, nakokoka ngo te. Opane makambo eza. S'il te plaît, oyo nga bacri na nga ebimisa Miss Elliot. Ah, te nayebi te. Miss Elliot na Shaggy. Te nayebi te. Par rapport à cri nayoka yango non. Mwana obandi mabe. Motema mabe nga nayebi yango te. A mwana osubeli courant. Oh. Ntango na wana Miss Elliot baoya bobela. C'est moi. Oh, mais nga nayebi yango te omeko te nakoki ta kotuna ba question te parce que nga nayebi yango te. Osala mabe. Alukamba yoyo, alukamba zengola, bamama lukamba oh. Alukamba sembola. Lukamba yoyo. Tabina lukamba zengola. Beta. Na moka timbile mpo tolemba mosaka mpo tokolia nzombo na mosaka ndunda na mosaka quand j'étais quand j'étais ayaya quand j'étais petit eh viron tosalaka papa na mama na ndenge ya solo te viron toliaka biloko ya manzanza kanganga na libef nalobi yaya totandaka mpe mbetu mbetu ya liputa kasi bana lelo oyo balingi solo lelele simbanga nzoto na ndenge zongisa solo te ah. Mama eh, Nzambe. Pumbwage ta ta krr alebakaki tse kwa twi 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 na mabe eh, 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 oki badasa betango na totango viro sepela tobanda boye ele tambakumbi bongele bwa lembwe natula kwako nalobi eloko nabetaka mama na ba natyelaka nga biloko na se Comme Africa TV en tout cas avec lui c'est bon avec lui c'est mon frère avec lui tout va bien makambo ekende kabu futaka pe niongo futaka pe niongo donc 2021 eza bongo kolinga problème na bato efo futaka niongo eh, na quartier bovanda o adefe lipa na coin te futaka pe niongo toza nde awa nkumu africa tv monde entier bolanda eza kaka moko nkumu africa tv bosabone ebele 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 nasenga na population abonnez-vous na nkumu africa Television kitoko olobaka makambo ya verite. Nkumu Africa TV bo s'abonner massivement baye bali. Viron Nzambi Nkumu Africa TV monde entier bolanda. Eza kaka moko Nkumu Africa TV bo s'abonner ebele ebele ebele. Nasenga na population abonnez-vous na Nkumu Africa. Television kitoko olobaka makambo ya verite. Nkumu Africa TV bo s'abonner massivement baye balingaka Serge bo s'abonner na Nkumu Africa TV. Cabinet cosmétologique Docteur Guilain Le Bourgeois Nzambe ya loposo okomaki na poso lokola ya nyama lokola ya nkewa lokese to mpe ngando Docteur Guilain Le Bourgeois azozongisa poso na yo neti na filme. Pour être belle et naturelle, fréquentez Guilain Le Bourgeois. J'ai ma taille et ma peau, mon secret c'est Guilain Le Bourgeois. Dieu de la peau. Et Guilain Le Bourgeois, pouvoir à l'opposition. Peau vivre parce que peau ezala mpe na besoin ezwa mpe place nango kua po fo engenga babibenda bote olingi mpenza obenda bote ozala na po ya babebe ozala vraiment na taille ya bien tibeleza malunga fuma cabinet cosmétologique docteur Guilain Le Bourgeois une réponse.